Te Héritier Watanabe population eyaki te ya loué na ba fanfare mais zéro. Ah. Anzaki mamba musique ekomi ma zapata ngingo eh ngingo zapata oyo babetaka na ba day. Donc wana eza day. Day na nde nini? Aobeta aobeta lobi na NF. Day bato ata esengo te ata mokie te. Pourquoi ezala na esengo te? Aventure na bango na Brazza. Ozwi deja temps ya kolanda nzembo oyo Héritier Watanabe atieli biso na marché oponanga nzembo oponanga kasi topona ayembeli Nzambe. Mais oui, bapona ye mpo asalaka bafilme wana ba bafilme ya porno nde asalaka bapona ye mpo na film bango na ba Van na ba Chic Norris. Tomona Van Damme asala film te Van Damme mpo na bitumba baza eh. modèle na modèle eh. Van Damme mpo na bitumba makofi Jet Li mpo na karate ye mpo na mbetu jo lelo eyaki oyo aofula te tofula na biso motu te eza ke frère azalaki pont mpo na lelo bato baya kodécouvrir baartiste mosusu congolais oyo babungaki na miso ya bato yo koyebisa nga lelo mwana moko boye ya 17 ans oyebisa ye JDT ayebi ye na ba GT mwana moko ya 17 ans naso oyo JDT oyebi ayebi ye te po JDT abetaka nanu concert te arepetaka nanu wapi mama leki mama bamama leki oyo batondi bazolekalekaleka belaka mama leki omwa bato nyonso batali mama leki nani Maleki yango ayebanaka te. Bobengelanga beluka makambo. Omoni makambo biso tolobaka bato bamona yango mabe par rapport ya nini neti lelo ka oyo eyaka ya Serge Mabiala Ferre afula Mabiala te mais azongisi ye na miso ya Mabiala pe alobi afula ye ndenge ya fula bango bango mpe bafuli ye te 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 ayaki osengela yango excuse totika plus Fejucho tosolola bien Po noir ya Ferre akendaki te ke ayebisi batu baya koyamba ye s'il te plaît. Hélène Kingombe napesi ye mbote Beya Kanam napesi asenga te batu baya koyamba ye. Donc batu baye na sentiment na bango bayebi ke mwana Nzambe azoya. Mais eza na batu na bakendaki ke basangisi ba fanfare balati ba jaune jaune bafini batu ba mbongo boya mutu boya boya koganga ganga esala mwa engombi. Biso kende likambo engombi te toki obeta concert ya total esili tozongi na biso komenase ba pede moto abongo na kozala proche na ye te nani akize ba combattant ke ba mais yo yebi te ti bake ko akize ba pe boketshu ebongo ba ambulance omona ezoleka na France pana pana soki tozwi premier ministre congolais moko ake na France baoyambe te bongo kasi puissance artiste yango te eza puissance ya artiste te eza nini baza na biloko bango bakoma nango biloko nini club na bango moko basala beya nsima bafinlandais banini beya nsima bafinlandais basala clip na bango ekotisa bakonzi ebele ya mokili eh. ekomi na ti tipe wana ake koyebisa President ya mboka wana pe azalaka na groupe wana ake koyebisa ba premier ministre na club na bango mpo baza influent o oh non omoni bato wana bazalaka bakombata te basala ekiri moko boye mpo babetaka biso babetaka bango eh. Ebela bamisio bango babetaka yo mona te ye sikoyo façon ake na discours na ye oh. Bakomi olengela bango nde na Suisse balengelaka ba pigeon na Suisse balengelaka ba pigeon makasi sikoyo na France balengelaka ba pede makasi ti omoni basoda wana babime basoda wana mpe ba pede ata mpe to ngombe eswa te basoda wana bazalaki ata mpe to ngombe eswa te ah, bambwa na bango mpe baza ata tindi atakeli omwana bambwa akomi okarese oh. oh. Bambwa batindelo mpe na bambwa bambwa mpe bapede Abi yo okoki koyebisa nga vendeur de mbwa te, yo ozotuna nga moteki ba mbwa wana, foki otuna ngo na Kingabwa na nzela libongo, moteki ba milu. Moteki banini? Bamilu na babuba, tokobenge Tarzan ou bien nani? Yo ozolinga otuna nga moto ya banyama, tozoloba makambo ya bato ya miziki. Ah, Clégie, bino bato baolukela bamanda na baproblème na bamoye makasi. Oyebi ya manda na deja azala na écarte na miziki, ya kosela bato ke babuto ye azala na wana elongi jibe mpia na moto abwakela ye, mais ezala kitutu. Zala nini? Kitutu. Sikoyo na poto bayeba ye manière ya kosalisa kitutu te, ti ebima bima bima buto nini etikaka motu modele wana avi. Soki avi biloko wana, toyebi ke fo ezala Denis Lesi, mpo eza baproduit badenovate banini, toyebi ke fo ezala bongo. Donc bamanda wana, kotiaka bango na makambo toosolola te. Leader na bango moko kuta ntango akokoka te. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec divin ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez sur votre chaîne Keo Télévision. C'est bien moi, votre humble serviteur, votre humble présentateur Clégie Bumpungu Zeis. C'est l'heure de votre émission Clégie Show, Clégie Moto, une émission qui vous donne des actualités, qui vous informe à tout moment que bozala na posa bozala informé. Un grand merci à toi, Chris Mabanga, qui est derrière le caméra. Pourquoi pas na général manager Clovis Pimpa. Encore une fois, merci na Misha Mulongo, mobali ya pembe, hein, na pesi ye bambote ebele ebele, ya sololaka kaka na dollar, ya sololaka na franc te. Merci na grand potre Maya Moto, Maya Tumwa, na pesi ye bambote ebele. Encore une fois, merci na Gianni Tambo Business, Sam Kuku, coffre fort ya Europe mobimba, bambote no yango wana. Naza na ya mpaka tokosola na ye arrivé ya Ferre Gola na Pointe Noire na Héritier Watanabe, epesi ndombi ya kosangana te. Bato tu baa na mposa bazala informé sur arrivée ya Ferre Gola, bokozwa yango en exclusivité avec Yampaka. Nayebi te soki Chris Mabanga est déjà prêt amema nga rapidement et pas invité na ngai. Yampaka, bonjour. Bonjour Clégie Show et puis Bonjour. Bonjour Clégie Show, bonjour na balandi nyonso ya Congo Esengo. Kaka nde ezalaka, nayebi ke Serge Miezi ya mondele napesi ye mbote, maître Patra Force Molende napesi ye mbote, puis Tania Ava Longe vraiment napesi ye mbote na London City. Napesi bango tu mbote, puis maître Nalingi Doli miko Chalako. ezala mingi boye. Eh, maître Doli Chalako et puis PDG Mani Mwendo. PDG. Ya liseki te, PDG. Mani Mwendo, le PDG Mani PDG Mwendo. Makambo te, mais PDG Mani Mwendo. Eza mpe na ba Eza te PDG ke oyo ba PDG ba problème, ba baza. problème baza na yango na Baza makambo te. ba PDG ba problème baza siko PDG Mani Mwendo, et puis nayebi ke bato tu oyo balingaka Ferre Gola, oyo baza partout dans le monde, nayebi ke na place bafandi, bienvenue sur le monsieur Penalty Elegantura na Paris, vraiment baza na besoin bayoka eza nini et pourquoi mabe ya Kanam, et puis sans oublier tonton Maya. Maya Moto, Maya c'est Moto, déjà pour Maya demain. C'est pour demain vraiment. Makambo ezokatana. Eyindi Déjà. dans na bapage tout. MDwa. Lobi vraiment MDwa bakocomprendre soki eza nini. Eza styliste, modéliste, couturier congolais et puis mwana Changu, mwana Njili, donc Yampaka mayele nalingi na ye. kaka micro ezala pena boye. Abimisi mayele ne Telefone vraiment okokita nango. Ah, atongeli tongeli tongeli biso makambo moko boye, vraiment il faut toluka toyeba po mayele wana Griffe ya euti mwana wapi, euti mboka. wapi, eh. Nayebi ba Fredi Matete, bato tout vraiment baotala biso, baozala na besoin bacomprendre so eza nini. Ah, ok, Yampaka, rapidement, on va parler na descente ya Ferre Gola. Na Pointe Noire, ezalaki informé te, mais tomoni population ekoyamba ye. Héritier Watanabe, population toyebi te lelo bakobeta concert yango ndeni. Te, Héritier Watanabe population eyaki te, ya loué na ba fanfare mais zéro. Ah, Kanzaki makambo ya musique ekomi ma zapata ngingo eh, ngingo zapata oyo babetaka na ba day. Donc wana eza day. Day na nde nini? Aobeta aobeta lobi na Wana eza NF. day bato Espace NF. Ata esengo te, ata mokie te. Pourquoi ezala na esengo te? Yango eloko to explikaka ke Ferre Gola aza mutu oyo aza aime. Mwe bato tu basalaka oyo toko voter na nko sans polo sans polo Ferre sikoyo tolingaka ye mpo na la bonne musique. Bato makambo bato basengaka senga epa Ferre Gola ezalaka. Donc alors epa Heritier na batie na J moko siki yaou moko mais bato baye te mpo bayamba ye. Banani batie na J? Eh, siki yaou bateka na Brazza mais bato baye te. Yo ozalaki kuna omoni? Naza na ba information, naza na bato na nga na ba Brazza, nga na na bato partout meme na ba gérant ba hotel ba petit na nga. Bakengelaka bato mpo bayebisa. Mais omoni quand même ake nde ba accueillir Héritier Watanabe. Ozomona bato bazolela, bamoni ba Francis Dibaya bazolela. J'ai de preuves. Nani aleli? Mwana mobali pena azoganga Francis Dibaya. Na oyeba ndeni. Francis Dibaya. Eh. Ye mo aleli kasi mutu na bango théâtre. Bato nde amoni Francine, mutu amoni Francis Dibaya azolela. Te. Emso amoni ba demo. Ba ba demo. Boso omoni ba demo faut eh, faut lela. Oui, mutu aza na Saint Esprit so amoni mutu aza na libabe faut alela. Ya mpaka. Oh, okondima mpe befort Héritier Watanabe te. Te, nga nandimaka befort ya bato, nde nandimaka boss Jikal Fikipo, nandimaka ye. Sikoyo nasala nini? Nandima nani oyo ozolinga ondimisa nga na makasi? Nandimaka Isha Libuna. Sikoyo nandima nani? Donc tokondima makambo oyo eza vrai. Bake kosala ba aventure na bango na Brazza. Ozui dejà temps ya kolanda nzembo oyo Heritier Watanabe atieli biso na marche opona nga? Nzembo nini? Opona nga. Kasi Nzembo topona moko ayembeli Nzambe. Mais oui, bapona ye po asalaka ba film wana ba ba film ya porno nde asalaka, bapona ye pona film. Bango na ba Van Damme na ba Chic Norris. Tomona Van Damme asala film Chic. Te, Van Damme pona bitumba. Baza eh. modèle na modèle. Eh. Van Damme pona bitumba makofi. Jet Li pona karate. Ye pona mbetu. Yo obangaka miege mi de mo te po bango balobake ah disque eza te na marché babwaka déjà disque. Disque eza moko. Babi na marché eloko eza te bobunda na libulu. Libulu nini? Yoki liboyoka libulu te. Nayebi ata libulu yango. Ozindi lisusu libulu. Ah! Libulu. Na generation Ferre Gola, ye moko Ferre Gola. Ti toye na bebe Chocha. Moto aza te. Moto aza te na ndeni. Preuve ane soki otali lelo disque na biso ozoyoka na ba nzembo ya danger. Dynastie CD1, volume 2 CD1 na CD2, bato bao savourer, ba visa ezobeta, ba double tour ezobeta, baye wana ya type Bokana lauréat de Bruxelles ezobeta, donc Ferre Gola azobeta. Yango omoni lelo toza na tina te na piste ya polemique na ba petit hein. Toza na piste ya polemique te, biso toza na piste ya bato bosomba dynastie, bo comprendre degré nini artiste ake na biso. Il y a aussi des artistes à danger. Mais biso artiste musicien. Artiste à danger eza neti ndeni. Neti be. Mais kana ko expliquer biso artiste à danger ndeni. Artiste à danger aza mutu oyo soki amoni akoma osila alakisi bolumbu na ye na miso ya bato. Deja eza artiste à danger. Artiste à danger eza lisusu mutu oyo azwi bana basi bafingaka bato ba maso ba mabo amemi bango esika moko eza artiste à danger. Oyo bafingaka ba partie secret. Donc bato ya bongo nde ba artiste ya danger. Lelo oyo tomona Héritier Watanabe Ferre Gola baa na ngambo ya Pointe Noire ba represte kuna mais artiste Fally Ipupa aza na Londres lelo fa beta na Ovo Arena. Ba impression na pona concert. Et en plus le juge tosolola bien. Po noir ya Ferre akendaki te ke ayebisi bato baya koyamba ye s'il te plaît. Hélène Kingombe napesi mbote Beya Kanam napesi senga te bato baya koyamba ye. Donc bato baye na sentiment na bango bayebi ke mwana Nzambe azoya. Mais eza na bato na bakendaki ke basangisi ba fanfare balati ba jaune jaune bafini bato ba mbongo boya mutu boya boya koganga ganga esala mwa engombi. Biso kende likambo engombi te toki obeta concert ya total esili tozongi na biso. Et puis tomemi pe journaliste te. Toyebi ke ba journaliste na Brazza bakokoma ata ba baba bakoloba ata na ba signe bato bakocomprendre ke Ferre Gola aye. Concert eleki kitoko kitoko. Ovo Arena ya Fally Ipupa ba impression pona ngo. J'ai pas envie ya koloba makambo ya bato ya modèle wana. Dejà mutu azo accuser ba combattants que bakomi ko menacer ba pede, mutu ya bongo nakozala proche na ye te. Nani accuse ba combattants ke ba Mais yo yebi te ti bake ko accuser ba vieux Boketshu ebongo ba ambulance oyo omonaki ezoleka na France pana pana soki tozui première ministre congolais moko ake na France bakoyamba te bongo. Kasi puissance artiste yango Te eza puissance ya artiste te eza nini? Baza na biloko bango bakoma na yango. Biloko nini? Club na bango moko basala. Beya nsima ba finlandais. Ba nini? Beya nsima. Ba finlandais basala clique na bango. Ekotisa bakonzi ebele ya mokili eh. Ekomi na ti type wana ake koyebisa president ya mboka wana pe azalaka na groupe wana. Ake koyebisa ba premier ministre na club na bango po baza influent. Oh non, omoni bato wana bazalaka ba combattant te, basala ecurie moko boye po babetaka biso. Babetaka bango. Bango eh. Ebela ba mission bango babetaka yo mona ya te ye sikoyo façon ake na discours na ye oh. Bakomi olengela bango kole nde na Suisse balengelaka ba pigeon. Na Suisse balengelaka ba pigeon makasi, sikoyo na France balengelaka ba pede makasi. Ti omoni ba soda wana babima, ba soda wana pe ba pede ata pe ti ongondo eswa te. Ah? Ba soda wana bazali ata pe ti ongondo eswa te. Ah, Ba mbwa na bango pe baza ata tindi atakeli omona ba mbwa akomi okarese. Oh. Oh. Ba mbwa, batindelo pe na ba mbwa. Ba mbwa pe ba pede. Ba chien berger wana. Eh, wana sikoyo ba pede ata alandi yo kobanga ata okarese. Oh, moi et moi alali yo na mako. Ya mpaka. Mais ouais. Ça c'est la méchanceté. Bondima pe baninga. Tokondima neti nani? Tozondima tondima papa chéri asala makambo minene na mboka oyo. Vieux Nsone asala makambo minene Mais lelo tokomona ba Alexis Wetch baoloba ke banda de Wendo ti lelo moto aleki moto aleki artiste Fally Ipupa aza te. Te soki bakoloba bongo bakosala erreur. Towuti kobeta rumba forever bato oyo atanga ye bakombo na bango na banzembo wana seke baleki. Atanga ye kombo ya Nico Kasanda. Donc seke bato wana oyo basala wana eza ba ignorance. Po Ferre ti lelo na aleki mutu te. Mais azobakisa kaka eloko moko te na aleki na ye te. Na aleki mutu te. Aleki na ye te. Po biso pe tosala biso pe tosala makambo wana te po Ferre aleka bato. Eza ke Ferre asalaka kaka po apesa le meilleur. Mama koleka bato wana to koloba bakoleka bakotisa bango na fe bayemba boye babanda ntongo ntina poko ebele babela maladi ya pema bakokoka te ebele baza ba musicien abela maladi ya pema abandi na concert na ye mona ba musicien bayeba i voix prise ekomi okende voix prise ekomi okende voix prise ekomi okende okanga prise bango bango tokata tozokende obeta place mosusu mais fere te bio na bio so abandi ma surnaturel ezobima ezobima yozomona te ke yozomona te ke artiste Fally Ipupa abetaki samedi passé na U Arena engombi lelo abeta na Ovo Arena et puis eh, le 12 ah je crois kozala ba lundi ou mardi akesilisa yango na, na Belgique ba arena na ba arena Ah, ozoka nzembo na biso ya vote esinga te. Nalingi ye Rita Bola. Omoni kombo ozotuna nga, j'ai pas envie ya kotanga yango. Na opesa chance te po ayebanaka trop na nsima na nga. Nani? Kombo wana ozotanga. Ata kombo Fally Ipupa. Kasi ye wana moto ayebanaka na nsima no? Oui. Fally Ipupa bato batala biso ayebanaka na nsima. Nga na no eza vrai. Nga na inene eloko mosusu te ntango tobelaka Tiber nga na ye tolongwe na hôpital ya Tiber tozoya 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 bakabela nga na ye mbongo taka biso bato ya Tiber kisi hein seye tobelaka na ye wana esengaka bolia lia trop adevia na mbongo kanda ya nga na ye euta place wana il me connaît donc nde toswana ntango atala bia masto ayebi Tango tobeta masolo ya miziki tobetaka kaka Ferre Gola so olingi okoloba na nga ata so olingi obetela nga bato betela nga ata ba vieux Mazeya ba vieux Djanana ba vieux Diki le roi eh. ba vieux na biso oyo John Olo ayemba ba changa machanga ba musicien bango wana. Ah, sikoyo yo mpo na yo ba Fally mpo ba Eh, non bakomi na point te ya kocompare bango na Ferre. Bon, ya mpaka. Et en plus nalingi naloba lisusu, omoni makambo ya basale sale balwa yango na mbongo. Eh. Yo mna nde oza boye, so oza na bamillion na yo, oza na mbongo ndenge olingi oloue arena kaka osala feti, ata bato bakoti moke baopimelo te, eza yo moto ozoloue yango. Sikoyo po mpe moto andima obimisa mbongo na ye mpo obeta nde eza likambo, eza pasi. Te, bato mosusu baobeta yango ya lokumu. Tozala na président Félix Wazekwa, abeta stade ya lokumu. Ah? Vie na biso kaka obenga nzembo Wazekwa abeta stade ya lokumu. Ya lokumu ndeni? Oh, mais boyoka eti Félix Wazekwa nde aza nde abeta stade wana, ateka ata 10 000 billets. Ah. Mpe nayebisa, ozoyebisanga mpe kota na bino, okota mama mababe wana te. Oyo nyonso akota concert wana lelo, talaka ata asali cope ya 10 000 francs, mwa moto ayebisaka na na 5 000 po abenda babe na bino. Ya paka ndimaka mpe baninga. Nandima nani? Nazoyeba moto ozoyebisanga nandima te. Me ngai nazoyebisa ke mpe ya sonam nandimaka Marie Misamu. Ondimaka Marie Misamu? Danger. Ondimaka Werrason? Eh, igwi. Ondimaka JB Mpiana? Somo. Nabi eh. Ondimaka Kabose Bulembi? Bon. Ye nano akoma na niveau te. Nani? Ye nano akoma na niveau te. Kabose. Naza na niveau te. Ntabeta baniau. Ba voiture sans moteur. Bato tokoma oloba makambo ya baniau. Ozomona esika motu ezobeba bato maleme maleme, motu ezobeba me baokosela miziki makambo. Nabi eh. Soki oyoki banzembo lokola ba visa. Nzanze na yo paradis na ngai Berado Presse des Amunda pesa nga visa. Ozo sentir que eh, nzembo ozo sentir na que eh, na moto atofandi na terrasse ozo sentir eloko moko boye ezoya na mpe bilenge ezoya nde bageri sukula balingaka. Sikoyo oyebisaka neti yo kabose, ah, mponi tozolinga tosala je na makambo ya miziki ya mboka oko. Et en plus ozobetela lisusu makambo ya Braza nini nini na Braza oyo bamemi bana bato ata moko take pont noir. Ntango bolobaka ke bozomemaka bajournaliste, biso tozomema te bajournaliste sans passeport. Il y a des journalistes sans passeport? Oh, ebo batondi kuna na Mongali, tala ebele batondi. Opesi bana bato ba 25 $, 25 $, bokatisa bato, okatisa na baboîte. Soki moto azindi, ale boloba oh, Congo est en deuil. Non, les bêtises en deuil. Eza Congo est en deuil te, les bêtises en deuil. Yampaka. Rapidement, on va parler de Ken Mpiana oyo abombani te. Ba journaliste oyo Fally Ipupa amemaki na niveau ya Europe bakabwani. Bakabwani oyo epai oyo epai bakomi kobomana. Et puis Ken Mpiana asali déclaration officielle, jeu de vidéo, alongwe Warrior, akomi kolobela bato nyonso. Ken Mpiana ingénieur de Capo tonton abi ye moto asala mouvement wana ke bafingaka baartiste nyonso, bakitisaka baartiste nyonso, batombolaka kaka Fally. Lelo alongwe, baimpression na yo eza nini? Bon, aza mutu Ken Mpiana mpe aza moko so toyebi na mamba YouTube, aya ma pilier, moto akoboya yango te. Mambo oyo alobi e engagé, et en plus biso tokokota na ba distraction wana te parce que toza na liki. Oyebi liki yango nini? Eza dynastie. Même ba jeu to ezolekaleka, toyebi yango, ba stratégie wana eza bato bazolinga kocréer ba actualité mpo badestabilize disque na biso na moment oyo. Likambo ya soso etali libata te. Biso mingimingi mpo tosololake bagaulois basomba dynastie, bagaulois babooste vraiment banzembo na biso, et puis tokoya na moment ya clip, toya nano na moment litoi ezosala. So tokomi kokota na badistraction oyo, nani alobi alongwe boye, nani alobi alongwe boye. C'est vrai, Ken alobi awanga akosi te parce que banda kotinda bango. Te, abi ye nde acréa. Babandaka mpo bazalaka na mutu moko boye, quartier ekangani na biso, komona ezala nini, Kauka, ezalaka groupe na bango na bana Kauka. Eh, bakoma bana Kauka, donc quartier moko tokangama nango. Eh. Ezali groupe moko basala mpo balobaloba nane ye moko ayebi ke abanda mouvement wana, mais mouvement wana nyonso mpe babanda esala eloko te, edestabiliza Ferre na eloko te. Ferre aza kaka Ferre ti lelo. Ke bino mpe bwana bato na bino balobaka bayo bamuzeki ndingu. Tofingaka te. Bagouve le Gaulois. Bajojo Kabuya baotala biso, barogen Mayombo, nayebi te, biso ofingaka te. Ah, neti muza kooleka afinga neti nani po aleki orchestre, baorchestre wana tozoloba aleki bango na sisi po muza aleki Héritier na sisi. Muze? Oui. Ah, Héritier moto abanda komema ye bavoyage, amemi te yango. Banda komemana. Komema na ndeni? Eza Héritier atie léopard, frère, muza atie léopard de la sape, Héritier atie baje na ye wana, bakei bango nyonso. Baje. La team Wata, orchestre ezokeba poto ezoya. Orchestre orchestre Bino bokenda France kala. Société edefaka defaka, eza stable te. Société ni edefi. Bamisu bauti opimela bango bavisa te awa ya États-Unis, ekomi basimbisa mbongo, akomi oluka kokende kodefa. Ezaki orchestre ya stable te. Omoni ma jet set nde eza esika moko te, baopimela bango visa. Neti so etoye Gouvele Gaulois aofinga neti nani po aleki orchestre, groupe d'accompagnement nyonso na succès. Naoyeba te neti tokofinga nani mpe mpo na nini. Biso ofingaka te, to explikaka. Mpo soki moto alobi na moto ebemba mama no, eza kofinga te. Toza ya bamama baokufa. Sikoyo biso balangage wana na minoko na biso ebimaka te. Biso oloba mamboka eh, star mido trois fois star napesi ye mbote. Papa star mido, napesi bambote ebele. Donc Glody Tusevo email, napesi mbote la mama de double B. Biso toexplikaka ke toyebisi nga mutu ke omoni yo na miziki oza eloko te. Nde tolobaka ke Ferre Gola aleki bango na miziki, tokosaka te. Na génération Ferre, banani ba biloko? Ferre aza na génération te. Bagénération ne batikatika miziki. Buro ye wana apostila, mama le ye wana abetaka lisusu miziki te. JP ye wana abetaka lisusu miziki te. JP Gibson abetaka lisusu miziki te. Jean Pierre. Jean Pierre. Sikoyo yo ozoyebisa ngai ke nani? Ferre aza na génération te. Génération na Ferre, ozolinga oyebisa nga neti nani? Bafally Ipupa. Te, ba génération moko te. Bababi Ndombe. Non, baza génération moko te. Ba génération moko. Non, babi akuti Ferre na Wenge. So otuni babi, ye moko ayebi. Kasi ndenge moko mpe Ferre Gola akuta JDT na Wenge. Wenge wapi? JDT abeta na Wenge te. Azala na Wenge El Paris. El Paris ezalaka Wenge te. Eza nini? Ezalaka Rikoko Bula Mbemba, Marie Paul et ses amis. Ezalaka Wenge te. Wenge, mpolo bawenge fo omona JB Mpiana, omoni Werrason, omoni Didier Masela, wana Wenge. Wana Wenge te. Sikoyo omoni bato oyo tuyo ozotanga wana, ba basodo baforma bango na veme na munduki ya nzete ya fufu, bando benga bango banani, bacommunal neti bafali wana. Oyo oyebisanga ba bacommunal, Ferre aza soda dsp Mobutu, ayebi Ferre. Ye Fally wana, depuis abanda misiki, abetaka na lupango ya Mobutu. Bo Ferre abeta? Mais oui, ntango nyonso Wenge tozobeta epa basadam na lupango ya Mobutu. Mais sikoyo bafali baoza makambo wana te. Donc yango bango efo oyebisaka bango, bango efo oyebisaka bango na baInnoss'B, génération na bango na baFabregas, baninga na ye bango wana, biso te. Fabregas mpo abeta Zénith de Paris. Bonne chance na fa Zénith de Paris nde nayebi ke eleka bien. Bonne chance na ye. Héritier Watanabe epa neo Zénith. Bonne chance na ye, epa mwana biso kaka. Bonne chance nga na Héritier to ane. Héritier mwana bino, mwana ya nani? Ngai mpe aboti ngai, ye baboti epa Werrason ndenge moko. Kasi Ferre ye moko mpe babota epa Werrason. Ah, yaya oyo abokolaka leki na ye na ndako, yo oyebi te. Bayaya neti nga nde naza boye, so eleki na nga moko boye aza na 12 ans, naobokola ye, baparent bakufi, naobokola ye, aoyebisa bato wana papa na ngai. Nayebi te, aoyebisa bato wana papa na ngai Dadi Mavunguvungu, le maître Mika Mongo du Piron Chungura, et puis maître Miko arabe. Nayebi te soki nazokosa. Bill Clinton mpe ye wana abima na maison mère. Babill, baFerre babima na maison. Babill na baFerre ba baninga te, tosololaka bien, baya kokuta. Mais Bill aleka bango na succès. Ferre arecruta bango. Phone Macintosh. Millionnaire. Millionnaire anayera ou bien na franc congolais? Na dollar. Dollar oyo wapi? Est ce que Bill Clinton na ndako nakoza ata na 10 000 $ oyo etoboka toboka ya bien nanu te? Kutu oyo etoboka toboka, aozwa yango wana. Tosolola makambo eza bien ko. Babili lelo soki baye kosurvivre liso, eza mpo na dynastie. Te, ya longwa da na dynastie. Bosala makita na bino, botikali faible, bolongola ye, botikala faible. Tala, omoni album oyo dynastie ezovimba chaque jour eya levire. Dynastie yango mpe ezopanzana, bato tu bazolonga. Ezopanzana te. Dynastie ezali, tosalaki association te, ezalaki featuring, échange culturel. Soki oyembi esili, okei makambo nyonso, osala mpe orchestre na yo moi te. Bato ebele baza na dynastie lelo, babimisi bimisi bimisi badisque. Ferre azalaki pont ya koyake bato mosusu bacomprendre bandeko na ye wana na langage oyo lelo oyaki oyo aofula te. Tofula na biso mutu te. Eza ke Ferre azalaki pont mpo na lelo bato baya ko découvrir ba artistes mosusu congolais oyo babungaki na miso ya bato. Yo koyebisa nga lelo mwana moko boye ya 17 ans oyebisa ye JDT, oyebi ayebi ye te. Na ba GT, mwana moko ya 17 ans na so oyo JDT, oyebi ayebi ye te. Po JDT abetaka nanu concert te, a repetaka nanu Mama wapi. leki, mama leki. Mama ba mama leki oyo batondi bazoleka leka leka. Belaka mama leki omwa bato nyonso batali. Mama leki nani? Mama leki yango ayebanaka te. Bobengela nga beluka makambo. Omoni makambo biso tolobaka bato bamona yango mabe. Par rapport ya nini? Neti lelo ka oyo eyaka ya Serge Mabiala. Ferre afula Mabiala te mais azongisi ye na miso ya bato. Mabiala pa alobi afula ye. Te. Ndenge ya fula bango bango mpe bafuli ye. Te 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 te. Ayaki osengela yango excuse. Totika Te, po bokoma ya kofinga, eh, totika po moto bokoma ya ba te. kofinga, eh. Totika moto ya bato azala à l'aise. Po lelo eza lokola stade du 20 mai. Fatshi atongi yango te. Fatshi atongi yango te mais atie yango pelouse synthétique, atie yango ba couleur ya kitoko, eza ndenge Mabiala aza. Topakoli ye couleur. Bato tuna ba jeune lelo bakoma yoka ke ayoki nzembo wana nani Serge Mabiala. Eza quand même ye moko na kati na ye. Ayebi ke non so sikoyo na ntango naza boye, c'est grâce ya frère na ngai Ferre Gola Batarini. Tomemaka biloko mosusu na ba hypocrisie oyo ezanga zanga zanga ntina te. Hypocrisie eza na sens te, ezoboma bato. Moto akozala reconnaissant te, Nzambe akopambola ye te. Bawelaka dynastie yango. Chance pe dynastie yango ezokende kitoko, ba depuis pomba batie ba nzembo ya kitoko, toyeba finite bayembi kitoko donc dynastie Malgré ezaka bozo na bloquer bloquer bato pe mingi. To bloquer neti nani? Bloquer Sele yo. Ah, Sele yo toko bloquer Poutine. Bloquer Rebo. Te. Bloquer JDT. Nabi ya zela na tosola bien. Neti ka ya Rebo bato bako komisa yango problème. Rebo aza fruit na biso. Po lelo nga na yo toyeba Rebo eza grâce ya Ferre Gola. Po lelo toyeba Rebo. Asalaki effort azwi Rebo na label na ye, Rebo aya kobimisa savoir oyo eza kati na ye. Nayebi te. Pas 100 francs na Toulouse na pesi ye mbote, nayebi te soki basalaka ndenge nini. Yvette Mbiya, Yvette Mbiya ezano na nga na pesi ye mbote, Yvette Mbiya ezano na pesi ye mbote, zando na maboko na ye marché central et puis Maika mokonzi ya Yolo. Nayebi te soki basalaka ndenge nini. Omoni makambo oyo ezoluka ba discours oyo tout bato basalaka contre Ferre, ezongi boye ezongi na biya ba concert oyo bato ebele babeta beta baoganga na kobeta na kobeta, bozoyoka yango na ba actualité eza te. Concert nini? Ba concert oyo ba jeune balobaki bazobeta beta na kobeta nini oyo boye na kobeta nini oyo boye, masolo na yango lelo ezobetama lisusu te. Et en plus biso obimisaka concert après 3 jours boyoki yango na ba ekomi obeta na ba bar na ba vente ezotekama, mais ti lelo bato ebele balobaka na beta boye martyr ya nani ese bima. Ma oh, yo mona martyr wazekwa te. Elekaka na TV. Yo soki bazobeta makambo bien boninga bino bana matete bolingaka kofula bato na bino kwa. Oh, mais martyr ya wazekwa ebima. Moninga ne kalala ye wana asignaka apostulaka. Ye pa postule. Soki tobeta makambo ya miziki kotala ba wazekwa te baana na niveau wana. Wazekwa niveau te. Te te. Wazekwa. Oui. Félix Wazekwa. Oui. Ana niveau te. Oui. Ah, ka obenga. Oui. Même nga na osola no ah maître Jim na pesi mbote et puis maître Jobo pe à son âme Chana Ber immortel Chana Ber vraiment Chana Ber pe à son âme donc batu na nga bina donc Wazekwa aza vieux oyo nazwa temps moi kozala pembeni na ye nazo biso c'est un souris de carnivore. Nini? Souris de carnivore. Elingi eloba nini? Pourquoi dal? Wazekwa pourquoi dal? Si na mamba musique. Est-ce que yo soka mutu akenda bar ba botiela nga Wazekwa? Mais lelo soki na bar tiela nga double to, oke na bar tiela nga boye, oke tiela nga donc lelo toza na moment ya dynastie. Ti kolongwa kokoma Paris, ti tokoki kobeta oh nyonso bakotia kombo nango na suka arena. Tokobeta yango libinzo arena tokobeta. Nini? Libinzo arena tokobeta nyonso ata ba arena ya na Zimbabwe tokobeta parce que totinda éclaireur na biso akeye azosala boulot azopesa biso ba rapport ke nakomi place boye vieux vieux Ferre na place boye ezoleka boye vieux Ferre na place boye ezoleka boye ba éclaireur basala boulot soki obetaki stade de martyr. Po biso bato totindaka bango ezalaka oyo ekotisa 100 000 personnes, biso toyaka 108 000 personnes, toleki yo kaka na 8, elakisi yaya yaya alekaka kaka. Bon, déjà tokóma na biso na suka. Une dernière question, yango esili, tosila na biso, tosila na biso. Touti kolanda Manda Chante oyo atenir bapropos abi lelo na Afrique eza na musicien moko osala fierté Afrique, c'est Fally Ipupa. Oza d'accord na langage na ye? Mais mpo na bango bato ya babouton ya mitu minene, fierté na bango eza ye motu oyo alobi. Ebo oyebi te makambo ya bakisimbi. Biso bakisimbi toya mokili moko te. Biso bakisimbi toya na rapport te. Yo na biso bato, yo ozolinga otunanga makambo ya bakisimbi. Kisimbi aza elima mai, manda wana aza elima mai na mokili na bango, ayebi ya bakisimbi. Tala, omoni na makambo tu balobaka, il faut totaka Ferre monde à part. Ferre aza lokola Messi na ballon. Ballon ya Messi eza inné et non aforça yango. Bayima bayimi bayimi Messi wana auti obeta Brésil 1-0, eza nde dynastie ezobeta bato. Auti obeta Brésil ka bajeune, oh bajeune nani boye abimi gravi nini nani boye, touti obeta bango lisusu 1-0. Ferre aza lokola Messi. Ferre aza na mutu tokokompare ye te lelo na Rumba Forever tobeti. Ah, arranger wana mystique, eh. Akomprenaki abi bon nayaka ekabola bitumba. Na natuni yo, répondre nga sur Manda, c'est vrai ou faux? Abi yo okoki koyebisa nga vendeur de mbwa te. Yo ozotuna nga moteki bambwa wana, foki otuna ngo na kinga bwa na nzela libongo, moteki bamilu. Moteki banini? Bamilu na babuba, tokobenge Tarzan ou bien nani. Yo ozolinga otuna nga moto ya banyama, tozoloba makambo ya bato ya miziki. Ah, Clégie Show, bino bato baolukela bamanda na baproblème na bamoye makasi. Oyebi ke manda wana deja azala na écarte na miziki, ye akosela bato ke babuto ye azala na wana elongi jibe mpia na moto abwakela ye, mais ezalaki tutu. Zala nini? Kitutu. Sikoyo na poto bayeba ye manière ya kosalisa kitutu te, ti ebima bima bima buto nini etikaka motu modele wana avi. Soki avi biloko wana, toyebi ke ifo ezala Denis Lesi, mpo eza baproduit badenovate banini, toyebi ke ifo ezala bongo. Donc bamanda wana kotiaka bango na makambo toosolola te. Leader na bango moko kuta ntango akokoka te. Leader ya nini? Leader na bango na ntango akokoka te. Ebongo ye Leader na bango na ntango na ah, azala mutu no naboyi nanga mpo oya oleli otika ye, natiki nanga to. Eya mpaka tokomi na biso vraiment na suka. Napesi maître Misha Mulongo bambote ebele, mobali ya pembe. Nga apesi Serge Miezi mbote vraiment, et puis bato na nga tout. Na bien mpaka lelo tomoni baartiste mosusu en pleine concert abeti fan mbata. Yo pa tant que moko ya musique, conseil nini okopesa na Richard Tiala? Napesi ye mbote. Bon, eloko yango yango omoni makambo nalobaki, bato mosusu babengaka bango bamusicien te, baartiste te, baartiste ya danger. Omoni, soki musique ezosimba yo te, tikala na kopa ngulu. Yo oyebisaka biso ke yo moto oza fournisseur ya bakasa ya kwanga, olongola yango mboka, oyaka na ngwa. Eza en dehors ya makambo ya musique. Nayebi te soki Sokoda président nango ezalaka nani wana, eza basuspension. Suspendre ye ndeni? Na makambo na mawa musique, mpo basuspendre ye mpo yo fanatique azodeklare makambo oyo ye ayeli po place yango, mpe moto yango abetaka ezalaka nango ofele, ezalaka nango ofele. Osombi de masanga mo, me ezali mpe ti makambo masanga wana esili, ezali nango ofele. Bon, eza normal, aluwaki instrument na ye, so amenace yo parce que oyo omenace likambo na ye oyo ezanga droit d'entrée yango. Ntango bozolinga bosalaka miziki, mpo boyebaka eza na baréalité tout, mpo nanu moto akoki koya concert te so ayoki bien te, aza na droit. Miziki balobaka ezalaka son combiné agréable à l'oreille. Sikoyo ntango ezozala agréable à l'oreille te, ekomi dérangement. Bon, moto adeklare te. Soki eza agréable te, komi nini? Dérangement. Sikoyo type wana amoni aza dérange, sikoyo aloba te ke ozotia makelele, ekomi mabe. En tout cas, vie sayo basende, avec tout de respect, ponaka bato ya kobetisa na esika na po okomi kobebisa réputation ya esika na ye. Kotiaka ba brigands, ba nani bayaka ba menasaka batu, en tout cas eza malamu te, bongo mabe. Ebongo sikoyo soki obeta mutu mosusu neti champion mongapa mbata, so abendi yo na makolo, omoni te eza risque de metier. Non, batu tout ba gaulois tout ba ba musiciens na biso tout oyo baza na pont noir, bon boulot. Et puis oyo nyonso pe baza na États-Unis, mokonzi Aji Solo, Marc House Damba, et puis Yalo Bebe, Igor Lubasa, et puis napesi na mbote na ya Ilus, chanteur oyo aleki ba chanteur nyonso ba bouton na succès ya Ilus, pe na nyonso batiaka teinture na mitu ya Ilus aleki bango na succès, ba Ferrari, ba artiste nyonso, ba Marata Marero tout baza na États-Unis, napesi bango na mbote, nayebi ke bon boulot, ba Shawal tout, ba Mati de Gaulle, nayebi ke boulot ekendaka bongo po biso eza nango na moto akokima te. Et puis toyebisa eloko moko, ebike ba musicien biso nde baza wana, baza na ba visa 5 ans, mais tobomba likambo wana, bango moko mpe balobelaka na bango te po eza makambo ya immigration. So omoni bato bakomi kogangela ba visa, ba basenzi. Moto apesi ba communicateur ba visa baloba te. Communicateur ani oyo baloba ba maso ba mabo wana ba communicateur, bato bakosala publicité ya sexe. Po biso tolobaka makambo ya Ferre nde na bo naoloba ke Ferre na Ferre na Ferre, yoki ngai nalobi liso libo. Bon, nous sommes déjà à la fin et un paka. Un grand merci. Ah, honorable Christian Mopakani, vraiment. Tosolelo omo. Moi, quatre dédicaces. Donc, honorable Christian Mopakani, vraiment, tu voté na nko parce que asomba mbetu avant. Tala trouble euti obima, député na leki ne balala esika moko, leki na matele likolo, député asiliki. Moto apostilaki. Komba nayebisi yo na palais wana, oyo oyebi te nga na okende palais du peuple, mais siko tala neti ba honorable Christian Mopakani. Et puis nazosenga na CENI ekoma boye. Soki moto alingi postuler, apesa caution ya 25 000 $. Nasengi vraiment na CENI. Soki azwi, bazongiseli ye. Soki azwi te, etikali mpo na mboka, baotia poids. Mboka lelo tokomi na saleté partout, banderole oya boye batie libaya, oya boye batie boye. Vraiment, tovote Christian Mopakani, député national numéro 321. Donc 321, vraiment tovote Christian Mopakani. Nalobi yango na monoko na nga, naboye komo ndenge nini olobi ngai te. Et puis baingénieur na nga tuna Kowet, vraiment kaka ne ezalaka ingénieur J3 village Wenge, et puis ingénieur Popo Madoule, ingénieur Noël Appel Kikangi, et puis ingénieur Moussa Abimi, ingénieur Mola, l'infraction est individuelle. Donc ye moko déjà yebi ke kope azosala eza bainfraction, n'est-ce pas? Obi l'infraction est individuelle, donc bakokanga nde ye moko, ata le mutu tshombo ya dossier na ye moko. Nayebi ke tokonsome dynastie vraiment partout, nayebi ke bafete oyo eza zazazazaza vraiment ya dynastie. Bagaulois nyonso, bagladiateur, esika boza, saki ya mbongo, tofete na dynastie. Vraiment merci na papa Clovis Fimpa qui est mon boss, et puis merci na tonton Maya oyo azali partenaire privé na biso. Boloba boloba te, bosala bosala te, mais keba kotongaka baninga na nsima mokongo mabe. C'est ça. Nous sommes déjà à la fin. Un grand merci à Batinu, surtout Bazuiton Tala, et surtout à tous les abonnés de Congo Esengo. Continuez toujours de s'abonner. La chaîne na bino bolingaka mingi. On se retrouve prochainement. Ciao.